chaîne na biso Pierre RGT et pas ya mwana na biso Ben Kabat. Lelo tozokutana na chaîne na biso sika vraiment bandeko na ngai nyonso baoyo balingaka Mama José yetu. Mama José azalaki na mwa abondeli yango bozala komona ye te nzambe oyo abomo ya songi aye kofungola nga monoko lisusu tongana telema liboso na bino na chaîne na biso ya sika bisika oyo ozoluka Mama José okokuta ye kaka na Pierre RGT libanga oyo babwakaki oyo ezalaki na motuya te me ezalaki na motuya na bato mosusu bazwaki yango ndenge nga nayebisaka bino ke ngai vraiment bozwa nyonso ekotikela nga Jésus Christ wana ye nde libanga ya tala ntango yo oza na ye en tout cas okozala desu te lelo nde nasepeli tokutana mpe tosolola ndenge tosololaka mikolo nyonso na kosolola wana en tout cas napesi merci mingi na papa Ben Kabat mokolo chaîne oyo ye nde Pierre RGT ye nde libanga ya solo ebwakamaki mpona biso nzambe apambola ye napesi ye merci mingi vraiment na baoyo nyonso bazalaki na susi mpona Mama José ozomona Mama José te Mama José akei wapi Mama José aza wapi Mama José ye aza kote ya libanga oyo ebwakamaki soki oluki etala kaka chaîne na biso Pierre RGT okomona Mama José lasa papa Ben Kabat ye wana mposo na biso oyo ya libanga babwakaki lelo nazopesa mbote vraiment na baoyo nyonso bazalaki komitungisa lokola Mama Chantal na papa Kabasela Richard na Darmak napesi bino mbote Mama José ye nazopesa mbote na Mama Hortense femme sage bâtisse sa maison femme distinction ye wana Mama José apesi mbote mama ezala na kimia nzambe na ngai aza na nzambe na bino nyonso oyo abangaka nzambe oyo akete likolo na se nazopesa mbote na mwana na ngai Emutamba David na Canada précisément na Ottawa mwana na ngai vraiment mama yeyo mama azali baoyo babitungisi mingi boza ebele bisika na bisika moyen na tanga moko eza te mwana na mama na ngai ebengo Lionel na bonne na Allemagne vraiment nzambe amona yo Mama Claire vraiment nzambe amona yo mama na papa na ngai mobali na yo mobali mbinga munene mulai na pesi mbote papa Kalambai nzambe amona yo papa bajar na bino wana kaka na Amerika na basket nde okomona papa Kalambai wana mais nzambe aza na ngolo ndenge aza na maboko ya Mama Claire na pesi mbote mama nzambe apambola bino nzambe amona bino ngai oyo vraiment ngai oyo nazali boso na bino mobitungisaki ebele Mama José akei wapi Mama José aza wapi ngai oyo na libanga ngai oyo na Pierre RGT ngai oyo na Pierre RGT place oyo mwana na ngai vraiment mwana moke na bamawa na ye na bangenge na ye aye kokuta azoluka aye kolokota ngai alobi libanga yango telema nde na telemi boye mwana na nga moke Ben Kabat nzambe apambola bino nzambe apambola ye merci mingi na baoyo basungi ngai bazalaki kobenga butu moyo Mama José uza wapi likambo nini nzambe amona bino vraiment nzambe apambola bino nzambe azala na bino vraiment botika ngai te totelema biso nyonso po tozaba na nzambe totelema biso nyonso po tosungana bakonseil oyo topesaka nga mpe nazwaka yango napesaka mpe na bandako na bino mpo ndako ezala na kimia tokoka kokende longo mokolo ya suka biso nyonso tokutana ke omona ye namoni Mama Hortense ye Mama José yeyo ekozala esengo monene bandeko balandi lelo vraiment place nga nalela nakoyembela moke mpo motema na ngai esepela tambwisa ngai onzela ya malamu sengele ngai nguya ya molimo mosantu na kolula esengo ya likolo okamba ngai kinomboka wayo o Maria nakolinga yo solo nakolula oyo mwana na yo tambwisa ngai onzela ya malamu sengelenga nguya ya molimo mosantu na kolula esengo ya likolo okambanga kinomboka wayo
nakoboya bobelende masumu nakotika mabe masomanga. Amen. Bande kubalandi olie mama José alela na yembi voix oya koyembela nzambe eza ya kobeba nenazalaka moyembi na ba chorale ya ba mama ne voix ebebe mpona mabondeli bawo nyonso baza na baproblème tokosungana na mabondeli bobenga bamama botika mama José te totelema tosalela nzambe ngongese ekoki ngongese ebelemi bafoye na bino ezala na kimia. En tout cas lelo nasepeli vraiment napesi bino mbote mingi bandeko balandi. Balandi kaka ndenge mama José yembi ndenge aleli me a place akolele en tout cas na yembi tozo kutana kaka ndenge tomesana na masolo tokozala na retard te pona kosolola nzambe oyo ya keleli kokona service biso pema na bomo pona nini tokanga monoko. En tout cas vraiment nazali boso na bino na lisolo moke oyo tokopartage lelo pona likambo ya internet. Bande balandi internet eza mabe te eza malamu. Makambo nyonso nzambe asala likambo mabe te. Nzambe nyonso asala ezalaka malamu. Internet eza monde oyo ya malamu. Eza lokola ndenge tozalaki bana mike tozalaki na maboko ya bapapa na biso tozokola tobandi kotanga tobala tobota lelo bamosusu baza na bakoko lelo biso nyonso toza na bakoko na biso bazokende monde ekelami nde bongo. Il faut monde ekende liboso makambo mosusu ekola lokola Paul ayebisi biso ke bozalaki bana tozalaki komela miliki ntango ekoki po tolia biloko ya makasi ndenge moko na monde internet. Liboso tozalaki na ba telefone te ya maboko ezalaki komela bato ba lettre po mona muntu pesa muntu lettre ke ko pesa muntu na mboka musika ezalaki television ezalaki te mwa radio omoni bazo antenne batiena likolo ya batole po bayoka ezalaki mwa passe muke ezokota tumoni makambo ezokota ekomi ba cassette ekomi ba disque tout ça monde ezokende liboso. Tozalaki na télévision en couleur te omoni en couleur ekote tozalaki na noir blanc ya mike ya minene ekote lelo plasme ekote lelo ba canal sate kotala ba film ba mindele tutu ezalaki na ba place ba tchel ba film ba mindele mo ba tebele bakei kotala lelo mutu nyonso zomona ngo na ndako na ye elingi koloba ke makambo nyonso ifo ekola bato batelemaka kaka sika moko te. Même bana ya Israel bazalaki kokola ezalaki Adam ezalaki na Eve baye kobota bana na bango bana baboti ti na génération nyonso tokomi lelo na Jésus Christ oyo apesi biso nguya ya koloba na yo na ngai totala na ndenge tozoloba bo ndenge moko na monde ya internet bamindele basali ke bato bakoki kozala civilisé ke basali ke bato bazala ba impolite basali ke bato bazala civilisé mutu ayebake mulinga aza mutu oyo azanani leki mwana e respect na bato nyonso. Internet eya po ya kobakisela biso ki impoli eya kobakisela biso bozoba ya kofinga ya kolobela bato na mabe te. Lelo tozomona okomona muntu azofinga muntu wana ayebi yete ya liboso anano avanda na yepete nano mone yeta mone kaka na bilili akoki kofinga ye vi na ye mobile vi wana yebi yete esengo kaka po amonani na kamera afinga muntu wana okomona muntu ayebi muntu te azana ye problème te muntu moko atelema yebisi yo finga muntu wana ofingi ndenge olingi meza tina ya internet eyebi biso wana tango yo zana likambo kosala te na monde ya net yeba tanzemu bato pe bakobika toyoka mwanze mu bien mama songolo ayini tozomona tina ba mama telema oyo zana poto yo kokokola te ozaka mwana muke oli simba boyo finga boyo yo lelo ofingi munoko wana lobi munoko wana bandiko pambula munoko wana bandiko te ozala pena solo ezama be tozomona batata na ba mama lelo ba filme bini na ndenge nyonso okokozo elongi ya muntu bo sexe bo kangisi opesi forma ya muntu mususu po osepelisa muntu osepelisa bato nyonso wana tozomona ba papa mikolo ba appareil na baba ezaka na film ya mabe ezaka na makambo ya mabe bazo partager yango ezo sepelisa ye nani oya yebiki tozaka na sexe mibali masculin et féminin ya mwasi pe ya mobali lelo tango yo komona eloko wana na telefone ezo lebele yo nini po yoseka
ezo peso yo nini tango yo komona eloko wana yo yebi yango pe ozalaka nango oyebi na musala nango siko bazola kisa yo yango moni eloko wana lokola nini etala eza pasi lelo tozomona papa mokolo azozo mwana moke ya 14 ans azwi mwana wana apesi mbongo mwana bandi koloba babetize bande kobalandi okokondima te mwana bandi koloba ngana yebi nzamu ngana betaka boye ngana salaka boye soki papa yo mama alembi yo yakawa ngana kobetisa mwana wana ya solo yo papa mwana wana yebeti nzamu ayebi eloko nini ezosepelisa yo mpona nini mwana nazolokola mwana moke mwana wana yo ntango azoloba makambo wana yo yoyebi yango eloko nini ozozwa na makambo nyonso wana ntango mwana na azoloba nde internet eyaki mpona eloko wana okoki kosala te eloko mosusu osala te izine ya monene osali eloko ya malonga bato bazotala yango na internet bazoaprecie yango ezoproduire na mboka oyo ozali ata na mboka na biso awa te yo ovandelika makambo wana lelo bapapa kozwa ata kamera amifilme kaka sexe na ye ateka po azwa mbongo na YouTube po internet ebi makambo nyonso ya mabe nde ekomi kosepelisa biso mema bamama mema bapapa mema bana mike tina nini ya internet tozomona na bandeko na biso baza awa na media lokola biso tozoloba bo internet eza lokola RTNC oye ke tanga kampisa sala bote muto alali ala muki okozwa kamera osali boye osali ka chaîne YouTube azo kandeba yo komisi yango lokola eloko monene yo osali okomisi yango lokola osali soki nini po obanda kuinisie bato kuna na bana oya awa na mikolo ya awa bozofinga bato poto wana matanga kaka bino wana ndeko awa azana mor bango batindi mbongo bango bofinga wana bato poto wana mariage kaka bango batinda awa batinde bilamba batinda bongo ko bosepela ndenge bo misana ko sepela bato poto wana eloko nyonso bazomema bato bakeiba ngoni pe clair babandi ko finga bango kaka bato poto wana lelo yo muntu zao pour le kata relation ke yo za mwana muke muntu msusu akomona yo pena na zele ya media wana albi mono ya lobaka bien na balela ya ta mwana na ngai ozipe vie tala ndengo tikali na kofinga banikolo na koloba n'importe quoi lokola soki omoni caméra on lokola ni lelo internet ezali mundela zo bole chaque jour lobi komona kaka ekufipe abimise pe eloko mosusu mukolo mosusu okita kaka na France wana otani boye mama oyo ozala kofinga wana ozotelengana nani akosunga yo bande kubalandi eza soni makasi mpona kozala na bizaleli ya modele wana wana kofinga bato eyoza boy babandoki boy na boy bazali boy basalaka boy muntu nyonso vraiment oyo nzamba akela pesa ya respect ke kobanga nzambe oyo nanomona te muntu oyo nzamba asala obangaka ye te bongo nzambe nde kobanga kaka na monde ya internet oyo badiscussion badébat kofinga bato na baoto bakokaka koloba te ozofingela bango nini umuni muntu nyonso gaga bayebiso finga ngai ndenga naza boye muntu akoko manipule ngai te po tozalaki na Shadrach Meshach na Abednego Bible eza clair batelemisi stati moko ke bokumbamela yango baboyaka balobi jamais toza na nzambe oyo ya biso oyo tokokumbamela baboyaka liboso ya moto ezopela ke bakotya bango balobi wi tya biso telema bazalaki na nzambe moto wana esala bango eloko te ndenge moko na yo mama mokolo bakoki koyebisa ke finga muntu songolo oyebi muntu wana te ndenge ya vivaka na poto oyebi te ofongoli kaka ofinge po bayebisi yo bapesi yo nini meme bapesi yo lopango meme bapesi yo dollar yekoki kozongisa reputation ya yo muntu ozofinga bato nyonso bazomona yo ke mama oyo azalaka monoko mama oyo afingaka bato ozoluka soni te soki muntu ayebisi yo finga oyebisa ete papa meme nakoki kofinga muntu te ngai ndenge naza boye naza mwana moko naza na éducation ya baparent na ngai bakolisa ngai ke nakoki kofinga mutu te ezala mpona kolongola ngai na mosala nalongwa na ngai akolongola alobi oyo alobi ndenge mosusu bato nyonso wana 5-6 ya kolongola bango na mosala ye moko bokorige ya komona ke nalobi mabe me yo bazolobaka finga obandi kofinga tika senga bolimbisi obandi kosenga ozobima nani bandeko monde ya internet eza bongo te eza pasi pena mawa tokoki koya kaka po tofinga bato te
tokiko ya to pesa kaka bato ata plus o biso pe tozana ngo tozo pe ya bango bato apoto ala ndeba komela kabiso boloba boy bosala boy bangwana ndeba mama azwa ta 10 francs sala boy mais lelo yozo finga kaka kofinga pona muntu osepelisa muntu sala po osepelisa nzambe eza penza soni eza penza mabeba mbe kubalandi en tout cas esepélicité na lobi bongo na yebike mususu bakoloba boyi na boyi mengai na kokate ponga na za muntu malamu te na za muntu mabe me nazobunda ponga na bongo la mutema na ngai nazala malamu nazala muntu muke ngande na kokana nyonso te makambo mususu totalaka kaka na miso eza lokola Jacob asalela noko na ye musala munene 7 ans akosa ya pesaka ye Leya asali lisusu 7 ans akosa ye apesaka ye Rachel bibwele nyonso alobaka ke ngai na ndako na salelo musala na bosembo na leloko na yo te na salelo yo mabete me yo monisi ngai pasi mbula na mbula kokosa ngai lelo nazobi mozolanda nga koboma ngai me telema azalaki na nzambe na bomoyo lokola libanga oyo rejeté en tout cas nzambe amonaki Jacob pe apambola ye tozala pe bongo tozala bato ndima te bato kofingana te bato kotongana te kolobela mabete kolobela muntu likambo oyo yebite nina motema na yo oyo yebi oyo zoloba eza mabe na yebike eza maloba moke esalanga pasi yango na lobike na kopartage na baninga lokola lelo bomoni ngai bokobanda komona nga mikolo nyonso kaka na chaîne oyo bande kobalandi na pesi bino mbota vraiment ya lisusu na esengo monene na merci ebele po ebele bamitungisaki mpona nga naza muntu malamu te naza muntu mabe naza na eloko moko te netelema bomitungisi ezalaki nzambe na kati na bomoi na moko ke botuna pe mama oyo en tout cas nzambe apambola na baoyo baye koluka ngai ke mama okoki kotelema te telema oloba po bato baza na yo besoin na pesi mbota na mwana na ngai bene vraiment en tout cas nzambe apambola ye nzambe amona ye baoyo nyonso balandaka ngai na lingi bino mingi na sepeli mingi ndenge tokoki komonana bebele tozalaki komonana nzambe apambola bino maloba oyo en tout cas ya mabe tolongola me ya malamu tobomba yango tokontinue na kosala makambo ya malamu tolongola makambo ya kofingana tolongola makambo ya kokritike tosala biso nyonso tozala kaka elongo yango na yembeli bino ke nzambe atambwisa biso na nzela ya malamu toboya masumu tokangama na Jésus Christ po ye azali malamu. Ciao.